guéris. Ne pêche plus de peur qu'il t'arrive quelque chose de pire. Yesu alobi na ye, akoutiye wapi na temple. Akoutiye wapi na temple, na temple. Yesu akoutiye na temple. Akoutiye na bar te. Akoutiye na place ba tapage te. Akoutiye na kati ya loyenge te. Akoutiye na kati ya koswana te. Akoutiye na kati ya conquérance te. Akoutiye na kati te ke tokotala nga pe na za. Non, akoutiye na temple. Akoutiye na temple. Alobi yoyo biki sami. Kosumu ka lisusu te. Parce que soki osumu ki ekoki koyela yo lisusu ya minene. Koleka même na masolo a piscine a Bethesda. Po wana peut-être ekozala nde koma. Mama na ngai. Yoyo ozwa délivrance ko wute pa ya Nzambe. Yoyo ozwa mwana ko wute pa ya Nzambe. Yoyo zalaki na pasi Nzamba pambola. Yoyo zalaki orpheline. Nzambe asalela o lelo koma na vie okuto ata même na ndoto na yo rezona kite. Yoyo Nzambe akatisio alongola yo peut-être na kisalomo. Alongola na lo deba. Amema yo na niveau ya likolo lelo bakomi ko konte o pe parmi basi ya minene. Est-ce que mama na ngai? Nzambe wana. Nzambe wana azokuta yo wapi na temple oza na temple toza place ba matu ba zwa vie place ya bato a niveau likolo place ya bato a VIP place ya basio ya donc babilon na binwa se wana eza ba makam na ngate oza wapi balobi de peur ke la o ya minene. De père qui est là, il y a minene. De père. Pour la nini. Parce que maman, tant que yo, au commis délivré, tant que yo, biki sami, tant que yo, l'on voit la pauvreté, tant que yo, l'on voit, oh, yo, son bonhomme, ou yo, son zamba salé, yo. Quand ça te que, bah, tu, oh, bah, mi libre, oh, et bah, nek, ou vanda, on en zoto, et c'est pela. Non, et c'est pela te. Et c'est pela te. Moutou, moi, on t'a l'ingar, vanda, malanda, ou moi, ou bah, y'a robinissé dans ma casse. Non. Et c'est pela te. Et c'est pela te. Et kei. Place qui wana et a kako checker même Bible zo lo balabiso et zo na kale temps en temps pour la koyote kota la so qui vit des alli balobi ba kenda ka kozwa na ba esprit o ele ki ba ngona makasi bayaka baya kota la une fois ba zui porte ba koti ba yekami maman la ngai peut-être zaki na tension peut-être zaki na nini maman ko kamwa balamoko boy AVC o kamwe pe boy balamoko comment. Makabu isili. Kosumuka lisusu te. Kosumuka lisusu te. Yesu mutabiki siyo. Tala Yesu wana lingito tambola ndengeni. Yesu wana lingito zala ndengeni. Kosumuka te kotala sima te. Continue. Garde o yozui. Garde yango. Soigne yango. Oko soigne yango ndengeni. Na kubanga kanzambe. Ya monde bandeli ya mayele, ya monde suka, ya monde kle ya nyoso, sikse nyoso zana mutu wazo banga zamu. Mutu wana taba yeko atake ndengeni bako zwa ete. Biblia lobina biso lisusu, mutu wana sala kinini, akendaki kwa anose na ba juif, ayemisa ki bango ke, Yesu masia, nde mutu ambiki saki.